Hi guys, welcome to my channel. Na pesi mbote na babone nyoso ya Alpha Kitchen. Tike te kime ya kolo, ekuta na mabota na bino. Atuka suwe zamba aliboso, ozo landangai, zwa mwa minute o sabone, nzamba kwa zanga kupambo la wete. Tozana, loboko na piso ya meme. Maka sana video ya mbalele, kaki na lakisaki nengi nyo koko sezone, ni ya mana yo. Donk na lakisaki nengi ya kosezone. Ozo mwa na kinasina sezone. Sikoyo na zona na kesal na lamba yango. Na zana luboko na ngani ya manangeza luboko wa meme. Na zana carrot, baking paper na ngai. Na na pomme de terre, all purpose, black pepper, thyme. Na na lemon, bitungulu, ay. Biloko oyo na zo sala luboko na ngai ya meme na mkula lilu. Na zo prepare sikoyo biloko na ngai na lakisandenge nini toko lambe na yango. Biloko aliboso tozo tia, tozo tia. Pomme de terre na biso o ezali baking paper ya ngonde to sala nyama na biso Sete time likolo. Kamati nyama na yo utie likolo. Tie nyama no likolo. Osopeli kamwa soupe ya citron mingi te. Fo ite lengna nyama na yo. Na minute yo tozo kanga oezali liboke na biso ya meme tozo kanga ngo po ekota na four nyama nanga na sali ya mona kangi na tie na biloko no sonde na utso lakisa na kangi ya mona baking paper siko na soke ne kota ona four ata po elimba pena elimba epu eza pena moto ma eza la ezikate na tia moto nanga na 150 po ebela pena malembe malembe 150 ou bien 180 et bien la pinza malé malimbe donc à suivre to kota na kota skoni ya manangai na four siko tozo salade na biso to lela liboke na biso ya nyama o to sali eloko liboso to sala ya liboso ezali tomate to kata tomate na biso pour mettre au kata ki kamba mati salade na biso to sito sukoli
sangisi salade na biso sokoto okecha matungulu. Sokoto zotia black olive. On soupe le moment ma foutre à huile, mouquet, pour l'air au sang, ça, et ça la bien. Yangwana, sikoyo, tozo bimsa, niamana biso sikoyo, li boke na biso ya, lo boko ya meme, ne yango sikonde, tozo bimsa, pour te servir. Nasi siko sa la salade, sikoyo nazo fuma li boke na nga, lo boko en meme, on a la kisaki, na tsaki na fou opona. Kotumba yango ndenge na mélange ki biloko nso na kati donc ebeli siko na zo fongola pona servir. Wow, tala ndenge ebeli kitoko. Deka ozomona na misu boye ndenge zelengi donc solo moko ezobimisa solo moko donc ya osakana te donc yaya soki nano mekate nano sala boye te mekana pona yo moko na ndaku na bana na papa en tout cas na omona ba commentaire na yo ndenge na sana loboko ya meme kompe ko osala ngo na quiz donc na mupende ya meme okoepe ko sala yango donc ngai lelo na sala yango na loboko donc shoulder nde na salili. Ma part n'a pas sauté pour nous décorer et le bout n'a pas sauté pour la lélo. Waouh! N'a pas sauté lélo pena nanda quoi wa coup de yambote. Ya ya ce que nous sala boite, mais ka en tout cas, nous avons la ba commentaire na bino modèle bino boko sali na ngo en avance la ba commentaire na bino. Kola mbesi la kate na lo balai nyonso bo s'abonner bokoto bokoto bokota. Bokota, bokota, bokota. Tala ka ndenge lube so lakisa fina ndenge recette o ndenge so lakisa. Na ebisho ezana elengi moko ya osakana te. Na zo kata nyama na nga kobo mwona ke elengi penza kitoko ndenge na tiango. Tala ndenge zali to nyama pene elengi bien. Nyama elengi bien vraiment. Donc toko mna biso na suka na emisyon na biso o ezalaki ya loboko ya meme totumbi. Yaya, papa, mama, tala model biloko on a présenté. Donc biloko nous sommes limbi qui toko sauce koti bien mungwa makamuni so donc en tout cas ibalani ndeto lobaka. Ya na zo lobake ko lambe sila raté. Tant nous so lobaka lambe sila raté, photo créer toko sa biloko asika na kata cuisine na biso. Tant o sali boye mupaya zo ya kansa ya kuta pondo ya kuta madeso ya kuta fumbwa, mais yo sali loko moko ya boye en tout cas o yebisangayi o kotinda feedback. En tout cas, on le baque. En tout cas, recette on est à la qui fin. Yangoana, bon continuer qu'on lande la vidéo. Nangai, biloko nyoso oyo koluka. Nakata Alpha Kitchen ezali. Olingi bilolo ezakuna. Olingi mbika ezali. Olingi wangila ezali. Nyoso kolinga ezali. Nakata Alpha Kitchen. Bon continuer toujours qu'on support chaîne oyo. Nzamba lola auzanga kopambo la binote. Yangoana, tu commences sur na suka. Bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon like, bon share. Ma commentaire et ça capinda bien botia ba commentaire na bino tout ça capinda bien ya mwana to mona na vidéo en bala sima bye bye.